Koteka nde naza boye na ndako, nalataka na ngai bilamba te, surtout so toza na mobali na ngai. Ta na moi so naotala TV, nazalaka bongo kaka. Bosala remarque moko: soki ozalaki na garçon moko boye, banda ovivre na ye, soki azaki considéré que aza ama ya bien, oyokaka bato nyonso to bayebi so oyebi lelo mikolo okomi kitoko, okomi monene, omonake yo moko mpenza, osentir que nzoto mpenza efungwami. Biso neti nga do mabosi nde nazalaka boye, nazalaka deya soki nasokoli, eloko ya liboso ntango na oya na mbeto, ya mamata mbeto, eloko ya liboso nano faut melaka nano mabele. Omelaka vraiment mabele nanga mpena bien, melinga mpena mabele, ofelinga mabele. Ya mibale, faut sisenga, osisenga ere osisa, osisenga wana ere tosisa, nazalaka na position na ngai, aloba yango do mabosi 4. DKM Flash TV awa, sona oza otondi te, komeka te na DKM Flash TV. Abonnez-vous massivement à DKM Flash TV. Bokozwa bainformation ya bien oyo nyonso epesaka conseil, bokuta yango na DKM Flash TV. Bosabonner ebele ebele ebele. Bo balingi bamona orgazi, bomone kote mosusu te, oyo bathéâtre, oyo bagag, oyo biloko nyonso, bokuta yango na DKM Flash TV. DKM Flash TV, DKM Flash TV Masolo, DKM Flash TV, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Bandeko, boya botala bachaîne elengi, bachaîne ya kitoko. Yo moto ovandi na Afrika, Amerika, Europa, Océanie, bandeko na ngai, soki tofongoli YouTube na biso, yo beta kaka DKM Flash TV, clique, okomona masolo. Baoyo olingaka bamusicien, okomona bango na kati. Baoyo olingaka bato ya théâtre, okomona bango na kati. DKM TV masolo. Bonjour, bonsoir na bafani nyonso to ya DKM Flash TV, bafani nyonso ya Doma Bos Mokuse de Luxe. Bonjour na minoko to boza. Bonjour na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis, mon boss. Bonjour na wana famille nyonso to kuna, na mama na bana nyonso, bonjour na bino. Bonjour na cameraman na nga DM, nsima caméra, mobali ya mbishi ya mwindu, bomesana na ye bongo, vraiment esala bien. En tout cas, do babosi lelo alobi sentiment moko. Lelo do babosi alobi sentiment ezala mibale te, sentiment ezalaka moko, sentiment ezalaka moko. Tala bandeko na nga basi. Bomoi nde eza boye. Boyebi match oyo ya RDC oyo tobeta yango lobi, oyo alobi mardi e yaya, botuna match eza ya heure, eza ya 20 heures. Sikoyo tellement togagner, omoi ntango togagner, tozala na basentiment moko boye, sentiment. Sikoyo avant tokende otala match, bandeko, boprovoquer mibali na bino. Ngam na oyebisa bino, boprovoquer mibali na bino. No, omoi nde eza na boprovoquer bango deya, bosibana sibana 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 sibana, mpo ntango bozoki kotala match, ntango togagner na sentiment wana, yeba nayebi ebele batandisa bango batango na babar. So ntango batandisa ntango na bar, est ce que baosibo asibo te? Tosibana na bango déjà avant toki otala bamatch. Tosibani sibani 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 sibani. Nzambe na ngai, nakosa bino te, kosibana ya kitoko moko. En tout cas, moto na asala makambo wana aza nani? Ka Nzambe, ka Nzambe wa likolo, Nzambe ya likolo mpenza ayeba na ye. Oyebi soki yango ezalaka te, soki kosibana ezalaka te, mais nayebi te nga so na ye nga nasuka wapi. Bafani na nga, omoi nga nde oyo nde naza boye, nalela kosibana makasi. Nalingaka nanu neti na wabeta na nga mona lisolo na nga moko. Nalingaka nano soki naza na mobali na ngai, faut na provoquer mobali na nga heure nyonso. Soki tovandi na mobali na nga, soki jour wana namoni que osali oyo jour moko que osimbi nga te, na osilika. Nde naza boye na ndako. Nalataka na ngai bilamba te, surtout soki toza na mobali na ngai, ata na moi so naotala TV, nazalaka bongo kaka bongo kaka. Nakosa bino te, na mabele moko ya kitoko ya moto so asimbi yango kaka boye, omoi nga so osimbi awa, oyoka mpena mbuma, mbuma mpenza ezali. Nga bor ezanga mbuma te, nga bor eza na mbuma. Nga mpenza bor eza na mbuma. Nalingaka heure nyonso tosona na mbai na nga, tosibanaka mingi, tosibanaka mingi, mpo soki bosibana trop na mobali na yo, surtout so okutani na eke aa na mai moko ya bien, franchement nakoso te, okokoma masoko minene moko. Mobali soki aza na mai ya bien, omona ata yo mwasi ta boremarquer ke bosala remarque moko: soki ozalaki na garçon moko boye, banda ovivre na ye, soki aza ke considéré ke aza na mai ya bien, oyokaka bato nyonso to bayebi so oyebi lelo mikolo okomi kitoko, okomi monene, omonake yo moko mpenza osentir ke nzoto mpenza efungwami, efungwami mpenza. Mais kutana na motu moko boye aa na mai ya mabe, oyokaka bayebi so yo mikolo obebi boye, nde nini, mikolo mpenza oya kitoko te, okonzi, oyinzi. Soki kaka oza na mani moko, bato bakomoyebi biso mikolo obebi. Bandeko na nga basi, botika boya ye. Soki aza ya bamai moko déjà expira, mosusu prostate mpe eza na kati na ye, faut kotika. Mpo nayebisa bino ke omoni, tant tosibanaka na mibali na biso, nda tosibanaka na mibali na biso, en tout cas eza eloko mpe bato mosusu balobaka ke o ndenge eza na kosibana, eza yango ebakisa un plus te na bolingo. Lokuta, ebakisaka, ebakisaka. Mobali mosusu azalaka kaka nzoto ya mwasi na ye moko, omoni nzoto ya mwasi na ye ka oyo amona yango chaque jour, mais so mwasi na alati elo mwa mokusa, amoni kaka so mopende na ye epesi ye soif. O mwasi alati elamba moko boye kaka ki o mabele etelemi, epesi ye lisusu soif. O amona mwasi na ye atangi neti ezalaka te, ongunzami ka boye, nde ezalaka osala eloko moko boye, ongunzami, opesi ka nsima boye, epesi ye soif. Yango nalobaka nde toza boye, faut koyeba kosibana trop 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 na mibali na biso. Neti nga do mabosile, nazalaka boye, nazalaka deya soki nasokoli, eloko ya liboso ntango na oya na mbeto, ya mamata mbeto, eloko ya liboso nano faut melaka nao mabele. Omelaka vraiment mabele nanga mpena bien, melinga mpena mabele, ofelinga mabele. Ya mibale, faut sisenga, osisenga ere osisa, osisenga wana ere tosisa, nazalaka na position na nga, aloba yango doma bos 4 coups. Nga faut obetanga 4 coups mpona oka goût, mpona oka bien. Nalingaka mingi, naza na baposition na nga mibale oyo nalingaka, deux position. Nalingaka position na ya liboso, au moins so omateli ya liboso ya faut petela mbana, otie neti mobali neti oreiller na nga boye boye, position oyo. Ouf. Moni mwasi faut oyeba osiba mobali no, moni faut oyeba mpenza, oyebi mpe osiba mpenza mobali. Yo mwasi faut ozala sosiko likolo mobali, faut h na ebalukaka. Pardon, DKM, nakoma kobanga, bakoma kokanga chaîne ya bon. Baposition mosusu tolakisa yango nsima, tolakisa yango nsima. Lelo nayaki olobaka faut toyeba ndenge nini ya koséduire mibali na biso. So oza mobali no, faut oyeba ndenge na koséduire ye, faut olingaka mingimingi mobali no osibaka mobali. Soki aosimba vraiment ya nzoto te, aosimba te ya moko, faut mitunaki seke aza na moto mosusu akenda kosisa babesoin na ye, soki aza moto mosusu akenda kosisa babesoin na ye. Mpo ngai ayebi so oza na wana moto mosusu te, moto nokanga seke nyonso osisa ngo epa na nga. Yaya mosa boye, mokuse delix bazwi wapi? Luketo eninganaka boye. Tika yaya, baza ebele te, baza ebele te oyo basala makambo oyo. Faut ezalaka badoma bosi la pulga, mokuse delix nde moto asala makambo. En tout cas bafana doma bosi, bobenganga, bobenganga vraiment oyo ayebi ke te. Doma mpena faut namona mpena mama oyo olobaka wana, benganga, benganga, ozwango mpena ya mopiku. Ozwango vraiment ya mopiku mpenza. Nabetela yango tolo te, nango obeta mokongo mpo nake liboso, tolo nazonga nsima. Benganga mpenza. So benganga ya +243 89 16 12 412, +243 89 16 12 412. So obengaka wana, ozwa mpenza bilenge ya Do Mabeso, ya Do Maboso en personne. Omona mpenza Do Maboso mpenza ete makambo oyo aloba yango mpasa yela yango, mpo anga mpenza nayeba nde nini baoséduire mobali. Nayebi nanga yango mpo nasalaka yango, mpe nasala yango vraiment. Baoyo bayebi, bayebi; baoyo bayebi te, wana bango. Mais baoyo mpenza mpe bakutana mpe na Do Maboso, bango mo bayebi ke te oyo apeti oyo mpenza, peti oyo mpenza, aya mpenza, aya ndoki ya ndombe. Nga bongo vraiment taka mwana mongala, mwasi mongala, en plus mwasi mokuse lisusu, facile à garer. Yindi oyo mpenza, yindi mpenza. Bafans nyonso Do Maboso, bos'abonner kaka na DKM Flash TV. Bos'abonner kaka, bozwa bilenge ya Do Maboso na Pulga mokuse de luxe. Naza wana mpo na bino, naza wana mpona kosolola na bino. Oyo aza mposa nanga, abengi ngai ya telefone, tosolola. Vraiment eza mpenza kitoko. Bafans ya Do Maboso, alela bino fort. Nayebi bino mpe bolelanga. Yo tolinga nga te, me nga alinga oka. Yo so oboya nga, me nga aboya na nga yo te. Yo so oloba mabe na nga, me nga aloba mabe no te. So otonga nga, nga atongako te. Tokenda oka bongo. Yo sala no nga mabe, me nga osala na nga yo mabe te. Nga na osalaka mosala na nga. Yo oke na nga na ndenge mabe, nga na okende nga na ndenge bien, mpo na osala nde mosala na nga. Mosala na ngai, mosala na nga nde yango moto efutela nga ndako, yango moto elesanga, elatisa nga. Siko naboya yango mpo yo moto opesanga nini? Bos'abonner kaka DKM Flash TV. En tout cas bozala déçus te. Denise na Pembeche, Do Maboso abi kaka s'abonner. Benga, benga, benga bayeba yo, kotia bango na DKM. En tout cas eza vraiment bien, eza vraiment bien. Taka boss na biso Davis Kanyama aza wana, ma boss, papa malamu, papa boboto, papa mwasola na bana bien. Aza wana. Kaka soki tosali mosala bien, makambo nyonso mpe eke bien. Seke bos'abonner kaka. So bos'abonner, vraiment esa biso vraiment bien. Donc bosalobi kaka séduire mobali noti ozela nini mpo séduire mobali no? Yo linga olata babiloko mo lokwa mamelo te, toyeso na ta mamelo te wana. Ntango ya kala, kilelo nde makambo. Mwasi fo olata mwa serci, fo olata mwa jupe mwa elembalemba oyo ezala so etambusa, eningisa yo ndendende. Ebongo mwa robe mwa elembalemba, mwa jupe mwa elemba, mwa culotte mwa elembalemba, esalaka bien. Bos'abonner kaka DKM. En tout cas tokomonana. Merci, bisous, bye.